ngai lisusu ndenge ezali liboso na bino. Ndenge nalobaka, nazali kaka koloba na bino. Nalobi boye, nazali moteyi te, nazali ba mopanzi sango malamu te, nazali mpe moto lokola yo. Moto okotala ngai, soki okobimisela ngai miso na yo, kaka mpe nakobimisela yo miso lokola kotala nga mpe nakotala yo. Bino bato botangaka, bino bato boyebi, nakoloba na bino, nakoloba na yo. Yo kopanza sango, obi te kopanza sango malamu, obi sango yo opanzi pamba te bakomela yo na Biblia, balobi na yo te kende, okende kopanza sango malamu. Kasi sango malamu nini yo opanzaka? Yo olobelaka bato nini na sango malamu? Sango ya malamu oyo opanzelaka bato, yoka ndeko naloba na ya monga, nakota papa te, nangi nabondela mpo ya bandoki, nangi nabondela mpo ya bandoki. Biblia oyo otangaka, bakomela yo te, balobi na yo te ndenge okolesa molimo na yo, ndenge mpe okolesa nzoto na yo. Bakomela yango te, yo otangaka yango te. Kasi na bomoto, ndenge balobi, la nature elle-même ne vous enseigne pas telle pas ces choses. Yo ntango balobi no te okolesa nzoto ndenge okolesa nzoto, ndenge okolesa molimo, kasi biso tolesaka nzoto nini? Yo olesaka nzoto nini? Nzoto balesaka yango lipa, nzoto balesaka yango loso, nzoto balesaka yango makemba, nzoto balesaka yango pondu, nzoto balesaka yango soso, nzoto balesaka yango nyama zamba, nzoto balatisaka yango, nzoto basalaka nyonso mpo na nzoto. Yo oyebi te, kasi babino yo te molimo esengeli eliama lokola nzoto mpe eliaka lokola nzoto. Lesa molimo na yo lokola nzoto. Kasi molimo oyo olesaka, oyo olesaka nini? Olesaka kaka eloko moko, kaka mpe eloko moko. Yesu akozonga, Yesu akozonga lelo ke, Yesu akozonga lobi okei, Yesu akozonga lobi kuna, okolemba te. Yango nde kolesa molimo, balesaka eloko moko, kaka mpe moko. Bandeko, na ngai, nabondela mpona bandoki, pamba te kati na Biblia oyo bino botangaka mpe bakomi mokolo oyo Yesu yango bakangaki, azalaki elongo na ndoki, azalaki elongo na moyibi. Yo kobondela, olobi na ndoki aleka liboso, babondela mpo kindoki esila. Botongi mangomba lokuta ya kobimisaka biloko na libumu na nsima ya bato. Bolobi oyo ezali molimo. Molimo nini? Molimo ezalaka na liboko, molimo ezalaka na likolo, molimo ezalaka na monoko, molimo esimbaka mpona kobimisa eloko na kati ya nzoto ya moto. Oyo lokuta, bino bokokosa bato boye. Ndoki azalaki elongo na Yesu, boyebi yango malamu. Namonaki moteyi, soki mopanzi sango malamu oyo ya bino oyo tomonaka, akoti na kati ya lingomba ya bete bao bazali bandoki, babima liboso, babondela mpona bango. Ndako ya Nzambe, soki ndako ya Nzambe ezalaki monene, natali na kati, ata ndoki moko abimi te. Kasi soki babi miyibi, miyibi babimi. Soki babi bandumba, bandumba babimi. Kasi balabi ndoki oyo azali na kindoki, aye na molimo ya kindoki, abima. Ndoki abonani te, ndoki abimi te. Kwani ndoki abimaki te? Bandeko, ye na buku yango esantu yango totangaka, soki Biblia, babisa biso ti tobondela mpona bato. Yo okobenga bato o ndoki, o ndoki, ndoki, kobondela mikolo nyonso na kindoki. Kasi ngai nabi kindoki ya bandoki esila te. Libondelo oyo azali kopesela do azali molimo ya ndoki. Ndenge nakangi miso, ngai nakangaka miso te, kasi nabi te oyo azali na molimo ya kindoki, kindoki na esila te. Nzambe, nabondeli yo, nabi soki esika yo ozali likolo, sunga bandoki bao babomaka bato na butu, bakobima. Sunga bandoki, Nzambe, batela bandoki, pesa bango molimo ya kindoki makasi. Bao balie bato 10, balie ata bato 50, bao balie bato 50, balie ata bato 100, na kindoki na bango eza loka bandoki oyo tokomona na moi, kasi tokoyeba te baye bandoki, bazala mpe kaka bandoki. Na nkombo na yo, Nzambe, nde azali kobondela oyo yanola libondeli na ngai lokola oyo yanolaka libondeli na basusu. Mpo basusu babi, ah, Nzambe amonaka ngai, Nzambe ayaka kotala ngai, Nzambe alobelaka ngai na butu. Ngai nabondeli mpo na bandoki. Molimo ya kindoki esila te. Bandoki batikala be bandoki, bandoki batikala be bandoki, bandoki batikala be bandoki. Baloka. Oyo mpe akoluka aya koloka ngai, aya koluka ngai. Nde nasengi libondeli epai na yo, Nkolo. Yo olobaki nyonso bokosenga ngai nakopesa. Soki ya solo oyo opesaka, opesaka susu basusu, kasi ngai mpe nabondeli yo nabi te, molimo ya kindoki esila te. Na kombo na yo te, na kombo mwana na yo, nasengi yo bosengi. N'hésitez pas de liker la vidéo. Et si vous êtes nouveau sur la chaîne JNZ Nyon TV, n'oubliez pas de vous abonner et d'activer la notification pour ne rien rater.